Mbote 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 na bino nyonso bana ya Congo baebomesani kolanda ngai Pati Label kati na www.masoloyasika.com. Lelo bandeko na ngai na yambeli bino ndeko na biso Gilles Kinsala oyo azali na biso elongo moko na lelo le 15 octobre 2017. Tozali bongo mokolo ya eyenga otobengi dimanche. Ndeko na biso Gilles Kinsala aye poto solola. Kasi toko solola nini bandeko na ngai tokoyoka yango na monoko na ye moko ayebisa biso lisolo nini oyo amemeli biso mokolo malelo. Kasi yembolo toko banda na kopesa mbote na mombele black pe mbote na bino nyonso baebomesani kolanda ngai Pati Label pe ba oyo boza toujours fidèle kati na www.masoloyasika.com. Tokopesa ndeko na biso Gilles Kinsala maloba atalisa biso eloko nini aye nango na mokolo lelo poto panza poke mbote mbuta muta loba makasi po bandeko za wanda biso bala bayo kamala. Alors ya yeke mingi ezabongo ngai ndeko na bino Kinsala ya budu na bayana na ye awa pona mwa maloba iloba mi passé par là ya makapitali mboka to ye poto pesa mwa éclaircissement yango na ye ya invité ya parole na siki mutuna monsieur Zalime to ko sala vraiment o to ye ya na kati na radio masolo na biso eza pour répondre d'abord secrétaire particulier ya Félix Tshisekedi na biloko un peu grave à l'obipo na biso na bongela bayalo lokola pe na autorité morale na biso ne mwana temi pe to ko répondre pe na mituna mususu oyo bandeko na biso na Kivu kuna na Uvira o ba beleli ne mwana temi que yepe abimisa batu na ye na Equateur pe abimisa batu na bango yango pe to ko pesa pe réponse pona makambo wana mbuta na okata yote talisa nanu bandeko baza kolanda biso po mingi bayebi yote talisa bango nanu ozali nani ezali bongo mbuta Kinsala azali bongo na minute oyo charge ya presse na kati ya presse pe mobilisation politique na kati na bundu ya mayana ezali mbuta Kinsala bayebi nga kitoko ba oyo bazali ba registre pe ya kala kwa tozali bato luka te mariengi olobi otalisi biso ete oye ko répondre secrétaire particulier ya IDPS na kombo ya Wakabwanga o juste eloko nini esili koleka au fait bandeko baza na droit na bango ya koloba po ezali démocratie bango bazakanisi tozali na démocratie po na bango ezali démocratie c'est occupation te toluka te démocratie po na bango au fait tolandaki réunion na bango ya le 10 octobre oyo na chaîne moko publique asangisaki ba journaliste soi-disant ya presse ya numérique et na kati kuna batunaki Wakabwanga bon soki Wakabwanga batunaki mutuna ko mais makambo ezokoleka na Kivu kuna yo moni yango ndenge nini bindu kana bazwi yango wapi monsieur wana se permettre na plateau na kolobake no wana ezali arrangement ya Kabila na ba rebelo babeli soki ya kutumba ezali ne mwana tsemi pitch donc ezali loko moko ya lukuta oyo basalaki na mwana tsemi na Kinshasa chance simbaki te bakina batimbi ba ya bango te donc yango bokole échoué nde bake kosala yango susu na Kivu kuna bake kofabriquer ya kutumba na first rebellion donc ya bengi yango fausse rébellion pe a qualifié ne mwana tsemi lokola aventurier pona eloko oyo esalamaki na Kinshasa wana yango moni maloba to blaki lokola elekaki mpendelo to yepo quand même ya to répondre ne loko wana ke ne mwana tsemi azali aventurier te biso na bunyama ya la to sala musala oyo sengili pe bana Kongo bazomona yango ata tozali 15 metango to bimaka to sala ka musala o 1000 personnes ba kokite biso na bunyama ya to sala ka yango yango to yaki poto te bisa pinande ko to yebisa yeke abo kisa maloba na iso kyaleki balinga te bayeba na koma ne mwana tsemi parce que ne mwana tsemi azali l'unique leader oyo na miklinito azana parole na monoko na ki alobi yango et même batata na pourquoi ba kotanga journaux to bafungoli bato bayoka leader na koloba ni ezali ne mwana tsemi Félix c'était faisait na autorité te azana autorité te donc ya auto soutenir ya umkino ne mwana tsemi jusqu'à présent azali debout pe azali avanturier te jamais akoko sana théâtre na Kabila donc
Oui. Donc bango IDPS nandela ya secrétaire particulier na bango wakabwanga balingi batalisa peuple congolais était rébellion wana oyo na kati na Uvira na nemo na nsemi ndenga asengaki bandeko babima le 7 août 2017 eza baje ya Kabila po basala état d'urgence. Voilà, IDPS eloko na koto IDPS à part oyo ya lobi otu bozosala wana eza baje ya Kabila mais toyebi te finalement nazojue baje ya Kabila po ya lobi même eloko ya Kivu wana rébellion wana lobi abengi nguto rébellion po biso ba rebelle te ba résistant ba rebelle te bango bengi bango ba rebelle oyo baye na formule ne mwana tsebide donc arrangement ya kutumbana Kabila lokola ezalaki ne mwana tsebina Kabila wana ne ba qualifier na télévision pe ko lakisa ba na Kinshasa eloko wana pour détourner bango vision toyebi te soki vraiment bandeko baza na biso to baza kokufa toyebi te nini tokoki kosala mpo bandeko bacomprendre ke mboka eza kookipe ke congolais azomona mpasi alingi abima na bowumbu nayebi te. Alors IDPS ye alingi mutu mosusu te abima apara kaka bango na IDPS oyo bango balonde oyo nzambe atindi na Congo même formule na tata na ye ndenge basali IDPS ntango mwa lidusu emonani congolais alingi kose libere bacreye Félix bababi na lidusu wana oyo efungwamaki wana mpo congolais se libere yango tomona kokoso ekoti na kati na Congo toza kobungabunga na kati na badistraction ya Félix yango tobaki me Félix fasala attention parce que mboka eza na ya ye te mboka wana eza ya biso nyonso soki ye alingi otia libaya na ndenge mabe mpona kosacrifie 4 ko ya Congo ye nde akomona makambo na ye ekutia so la guerre civile kosakana te. Ah, il y a si quoi, Zoloba, le 31 décembre, Batouba, Soki Kabila, Asali Moutou Makasi, Bango Bakosala, soulèvement populaire, est-ce que BDM, en tant que Yozali Moutou, BDM, Bozako s'associer à soulèvement populaire, Wana? D'abord, soulèvement populaire, Wana, Yaya, na Félix na autorité te ya koloba na Kinshasa na bato balanda ye parce que quand il déplace oya ye wana eza ba déplacer les guerres ba utangola ba yesikati ko ye batata wana ko ba mavunga longa na bangoti nana eza toza na kosoki 6 mafungu aza na ngupeza na batembele ya ndenge na ye biloti bala kuta kesu na batembele ba komba ta PPRD il déplace komi PPRD ndambu famille ndambu ye akope ordre pa ya déplace o wapi akope ordre pa ya nan le 26 wana d'abord Malaboni a kokana Kabila ye, ya kokana Kabila Malaboni. Pour ceux qui ont été une fois banda banda kokana Kabila. Et l'autre côté, c'est que Kabila peut approuver qu'il y a solo, aux appétits, à yébisser que élection avant 2019 il s'est été. Tu sais qu'on félicite dans le bien l'autre côté. Là, le bien l'autre côté. Alors, biso pour biso bunjamayala, biloka félicite Maya Moto. Azon Zelandi a telle réaction à tout ce qui va rejoindre hier. Pour ceux qui faisaient dans la moto, les a pris ordre. Mais aïe qui sont appelés ordre ko kota mai. Mutako la ya zate na kinwa na zate. Yete mtakoti msakini yete. Eza ba nemo na semi ndako ko loba likambo. Koko na selemba wa ayoki pa landi. Félix était. Mais ba teke ba oseka ye. Mais ba teke ba oseka filima mwana ya yebe lokazo sati mabelo ayi mabelo te. Ba teke ba oseka ye. Ya bi tata na iba kisi mwenda zakina ko patri msaka batna kisasa ya yebi yango. Ya bitiki tata na ya mela ba veri ya soye tonda na village natal po ye akoma aza na milimo za kila ngwana ya yebi yango tanza wana yesa milivela mai tonda ya soye tonda bateke ba seka ye le gars dit ça ya Félix Cole ata ba violé so constitution ko 8000 fois azo gala kaka wana atala ce qui madame ba ko rejoindre na kata mobulu na ye aiza le loko zate et loko yate pe ya fait ko informer pour fuit wana bimaki que décembre au gouvernement ekosalama et loko Félix so sala wana ayebi yango bien que non la kosala mwangu asuma moko boye poto kene na gouvernement ya large union et il rimero e bimaki bandakana yango même Jacques Nvomba badimoshe ye po na rimero wana ye mtabimisa yango mtaliboso to lali o pire blague wana ye journaliste wana muto famille na bango wana alobi yango muluba mususu kwazaka na tweet bisi wana muto ya PPD ayebi masolo wana alobi yango que gouvernement isali jereka okota alors alingo ba ki sabiso que non si Kabila ne part pas le 31 décembre quand tu connais le gouvernement de l'argent tu dis vous en a katiti tout y bien moti mais to sokto bandi nanga Cornel Nanga a sidi ko taisa biso ete élection et kozala avril 2019 suis sok na bosanité alors hier siko le 31 décembre ngo akosala boni kasi yango tozolo bela atelier azako bango
communauté internationale beaucoup soki 7 sénateurs wana bakindeli Trump mokanda mpona makambo etali Congo bamibeti maboko balobi c'est ça buzoro ya Félix donc bango kaka mondele misu kaka libanda towuti awa na réunion awa ya oniti eloko nini bazwi eloko nini bazwi ye bazokia eloko nini kabila azali wana sikoyo bazokose console mpona 7 sénateurs oyo batindeli ete pa ya Trump po esala nini États-Unis eza na 54 États, ceux 52. 7 matines, c'est quoi? C'est quoi par rapport à l'effectif mine? Et puis c'est terre américain, il est là pour les États-Unis, c'est pas pour le Congo. Ce qui a dans le Congo, c'est qu'intérêt, ils ont sacrifié. Tato, ils ont compris dans le Kakate. Il fait dire que ça, il fait ça, modo de copier la Kiwana. Aïe, bien, on est gasawana. Pour une épaisse, ils ont d'abord divisé ce qui est en 8, mais on peut marquer la peuple, de base, pas peuple. Est-ce que Mobaki a kotika ye après ordre Mobaki a contenir yete tata minene ko balongwa ya sala mabiwana bazo zela ye mafungu bazawana bazo zela ye après mot d'ordre bakusabote chaye bien ngo ninga zawana kisi ya tata na ye ko eza ya yete tata na ye zaki charisme ya kisi eza bapungu batia veri ya mai na soki kabela kamwanga batia bakoko tu batia so etonda amela yango yeta milice me faire so ya mai ya ko tinda ko même mwana locataire que sobele nguba mwana locataire qui ye félicité ne yango yato ye ko kebisa bango basala politique na komane mona timité bali ngati ba tia bango ka il faut le komane mona timi basala politique ba prouver biso ke bango ba ko mabele wana ba prouver biso tata na ye mo ko tik atikali li gorodo to bengi kiula pour ba yebisa ka ko tikala kiula le boss à la politique n'a pas accompagné mon activité ceux qui m'a pouvoir faire la rébellion la résistance au final c'est bâti comme un tranquille bango bazo beaucoup tout à la bango vraiment matondo mingi mbuta tomonaki idps ezalaki awa atango Etienne Tshisekedi azalaki na bomoi idps ezalaki na bavie bato ya minene oyo ezalaki ete lelo soki Etienne Tshisekedi azali te me bapapa wana bakozwa place na nsima Etienne Tshisekedi kasi na nsima tokomona ete Félix Tshisekedi nde mutu azwi place wana talisa biso lelo oyo so totali na bacritère ya kozala mokonzi ya mboka vraiment na kati na Congo est-ce que Félix aza ko remplir bacritère ya kozala ma président na kati ya mboka wana loin de là yaya kasi yango mabe tant to komi Congo écoute médiocrité même intellectuel bazo comprendre bazo se faire ko sala jugement Félix na kanambe baka ndenge bokuti kanambe to yebi mama na ye tata de to yebi yo tata na ye mais mama ya kanambe na yebi ye ah bon so to dongo wana bongo mama Félix biloko yebi ye nana yebi mama Félix ce qui Félix c'est nana yebi mama na ye oh mais maman na eza maman martité de la même manière que Félix pas tangate mbuta maman na eza maman martité te wala ça secret tout na pas pour même comment tu sais comment na yete et comme les avoir comme les chilombo baloba ba yebi baloba kango bien bango ko to la na ba radio comme les a Félix chilombo tu sais que baba ko bamba eza comme na yete ya comme na yete donc c'est ça ngana ba ya donc so totali loi et le même constitution lo biango cause la président de la République minimum il faut avoir 3 ans d'études supérieures minimum bon on a des bac il y a des diplômes d'état ça dangote bango ba tata na yeba lumbala ba policier ba zo lo ba yango que premier ministre yote mutu lo ka poste mususu abata bango to la mitango est-ce que ça moni ba bata il peut ko contenir yango nana contenir yango c'est vrai et ça dépend de le français que tant pas ne peut le français en andao mais si ça va campus ba ça na bac ko le français ko bata yo totanga et ça land mwana ko na faimba lo ba kiswahili lo ba swahili na lingala ba ko na faimba lo ba lingala mwana lo ba pe lingala soko ko na famille ba lo ba kikongo mwana ko ba kikongo le peuple ba na biso na poto na ndako sola na poto na mama mwana ko le poto mais liko ba teki mwana zama yeli katangi to ba to soko ta fazo ba le poto te ya tangata ndenge moko ta kabila na akene ka ko soma ba diplôme na inikid ko ba message ko soma po ba so teka ba diplôme na inikid ngoi ka sa dika gouverneur ya Kasai ya so bien déjà matata pour la zana ko ya yepa ba so ke obe mina ko yepa ya ba so ambi ba so ko mela bango kuna asomba diplôme donc il y a un critère qui chef de l'état azate ko le minimum 3 ans d'études supérieures azana ngote
Papa na maman neto yebi été. Et puis, ce qui est grave, il y a un gros bébé balobi yaya. Bato na tu o isuko le to ba ba nyoko so izali bana to botina ba Rwandese. Bana ba koli pa na bisoti. Suko yepe moi c'est Rwandese. Wala to kusani. To so finga bato ba moi c'est Félix, 100% Rwandese. Oui bien bon. Et moi na wana lobi ya ke pouvoir wapi. Na Rwanda to na Congo. Moi na zobota wana. Botika tata ne wala comme président. Moi na wana c'est ça que ne akobota ni mutu kwa akobota dokolo. Akobota ndiye dokolo. Dokolo akuzuza ko na Denmark. Eko simba te kuna. Yemni dokolo ninga choki na Denmark na ndako president eko simba minele ko simba. Akuya kuzuza kuna Congo. Lokona bana ba Félix Tshisekedi. Akuya kuzuza ko na Congo. Et le ko sala nani. Poko ya lelo ba sabu isibiso. Ba surprendre biso. Bi bale to bote ki na Congo ba ndi wadati. Oui le ko bana ba Félix lobby. Donc Congo il faut tra kama yele bala moko. Congo il faut tra kama yele. Maintenant, il y a donc Félix na critère ngo le biwa na critère ya kuza présenter même pas premier ministre mboka wala. Idée oyo ya transition oyo secrétaire particulier ya IDPS asili kopesa asili kotalisa biso ete mbongo ya élection ezala gérer na IDPS po bango baza na expérience mbongo ya élection bapesa na transition bapesa bango d'abord premier place wana premier ministre po bango ba gérer mbongo ya élection ekoleka malamu idée wana okozongo boni ya watu bengi yango plagiat to bengi yango plagiat c'est-à-dire boke koma mokada ya bato yo ke kokoma yango na ndenge na yo mais o changer kaka ba phrase mais idée za kaka moko et ça programme ya nemo na tieni ta avant ba finga nemo na tieni ka proposer ki tokende na transition ya batuni bongo loi on a allié bango mais la loi c'est quoi la loi mais aller s'intéresse c'est du bluff avec le baka effectivement yango nemo na tieni ba proposer ka alobi on a une transition il y a 3 ans. C'est rien dans l'histoire d'un pays. C'est rien dans l'histoire d'un pays. Donc, il y a 3 ans, mais tout ça va présidium. C'est-à-dire que le grand leader de la province, tout ça, moi, cartel Nabiso Moko, pour gérer Mongo, il y a élection, tout le Mongo, il y a élection. Avec moi, vous n'allez pas voler. Pas y a qui yango. Il y a bien le Monatsemi. Malobi ndenge balobaki lelo siko IDPS osenda transition na transition ba pesa bango primative pour bango ba gérer mbongo ya élection ya un pays mukutu saraki awa mukekaka oyo bana poto ba pesi Félix a tobola yango na tata na ye sans compte rendu ni règlement de compte bongo oyo mbongo ba recette ya ba ofida ya ba fiche de route ya ba je camine bo pesa Félix vraiment na kuyi bango nyoso il y a une expérience moi quoi gestion ça nango kaka mbongo impérium kwa utuko gérer mais to tikala bushi mais awa hein to wana kutazana ba soldate azali impérium te mana poto bata kubanga ba pesi mbongo ale yango sans compte randi bongo sikoyo botieye soi-disant transition al basoda na sima minduki na sima yako banga dani akulia bino mbongo nyoso donc wana za makanisa demo wana c'est ça bodi da magana mto yake makanisi wana lelo ekomi ya bango et pas na biso ezalaka makorompre biso ba personne da mbongo bon oyo bango bazo kwa lelo et ça makanisi da biso ça s'appelle tout simplement de plagiat wana ça plagiat mais malgré les falsificateurs d'une signature finit par se contredire quelque part au moins ne bazo ba fausser ne ba pas se contredire mon cœur bazo rejoindre de biloko na mona tieni. Parce que transition wale zani mwana septa proposa kaya to sangana toke na 3 ans ngai na kozala na kati et ma leader wa province baza na kati poto lukambongo ya élection ne mwana semi buyibi ne mwana semi corruptible sikoyo bango balingi basala oni mwana sini alikacha sana eza na sens te mona ke malheur c'est que comprendre en retard peuple congolais tala makambo ya mais bango baza kotuna soki tolandi maloba ya secrétaire particulier ya IDPS aza kotuna ne mwana nsemi yango azali wapi mais akoluka ye mpona nini ne mwana nsemi okoluka ye soki boyebi ndako na ye motu ezalaka na ndako te balukaka ye ndako ne yango wana tikala bakenda ndako ne ndenge ezali wana sike motu akofanda na ndako wana ndenge bapanzi ndako wana motu akokofanda ye azolukela ye wapi nako pourkoi pa olukela ye wapi bango baza bien po kiopose ya bango bandako na bango babukaka yango te opposant ya bango garde adani résidence surveillée ezaka na bandako na bango ya biso na makala ki opposant ya bango bandako eza intact ki opposant ya bango batongo bandako te
ya biso totongaka ndako bafoto ezali namona se batonga ndako na ye po bokebuka bango bafoto eza batonga ndako mpo ndako wana meme ya limite eza ndako ya mama marte ya papa de sécurité eza ndako ya mama marte mobutu mutakabela mama marte ndako wana eza papa de sécurité po sécurité ayaka bana poto atie poids eza ndako na ye te bo ndenge nini yo okwa kukombatre mutu asomeli mwasi no ndako ya kuona position ndenge nini ponye babebe tobandango bana bomwana tobandango kala tosali un siècle ponye babebe koma yo kolala ndako mwasi oyo takeno mutu yo bundisaka mutasomba yango libala oya ndenge nini ebende bondenge nini yo somla mwasi nanga ndako pinga pena ikufanda ndako ko ya kusomba te ndako leta mikali za tili la ndako leta yanda ya Zaire alo yazo lukila ni mwana tsemi wapi maluka ka mutu soki oyebi ndako na ye ne mwana seba za sa domicile fixe ko bango na minijo ba ndako te yali ko lukile wapi yango totuni tozoki bango reposa azoluke wapi mpe mpo na nini mpo bango batonga ndako te bayebi pasi ya ndako te baza na esika bafandaki opposition oyo ya bango ata résidence surveille basala yango na bandako na bango mais kaka naki résidence surveille poto wuti ngataki bosie alobi na boza baresistance wapi matondo ya ina ngai ba donc fo yoke biso ndako totonga kotonga ebukana donc c'est normal auluka biso c'est normal bande ko pasa ndako te banda ko to fali biloka le mobutu sana après ba bozo butsa mobutu muta somle mo sino ndako ko mopoza na yezalaka bandeko oyo basali rebellion na bango na kati na Uvira kuna ya kutumba basengi na ne monda nsemi batalisi ete balobi ete biso atobimisi pe tozobunda bosala makasi bino pe kuna na Bakongo bo bunda reaction na bino ekozala nini bon ya eto yokaki message wana pe ficha ngo za awa ezotamba na ordinateur awa mbela ya bandeko Kivu mais effectivement abengi ba province nyonso batluka ba leader na bango bakone ku rejoindre Kivu te mais batelema na ba région na bango lokola bana na badeko so batelemi na Kivu po esala iloko moko ya bien na ba région tout ndenge bango basengi mais ba isisaki pona nemo na tsebi ke no olito za na bakalisa ko kabona nemo na tsebi tala biso to telemi yo pe telemi sa Bakongo telemi sa Kisasa bata abelele pe bata budu da Congo mais kasi dangaki na loko moko to sa contre ba muta wadate mais c'est toi bango te na Congo to saka na ndaka nzambe moko te babengi budu da Congo tozana ba feba longo sauf que quand même mais nabi ko mazana moko à côté la pika na l'ordre pour y pas comment mutu ya occupation y pas azana mutu wala tesa bobo koko bana bila kabasati tozana feba longo ba armée du sali église catholique tout donc ce ko bima eza monopole ya Congo te bunja Congo ko fibe miki basalaka bango ka sambla tata nzambe no ba ya kumitika na bakano minduki à part ça makamitali kotelema na Congo central d'ici koyo ka Congo central biso bazo massacrer biso au grand silence de tout le monde bazo massacrer biso ko trahir biso au grand silence de tout le monde to ko bunda mboko combien d'années to bundi lango kala ya biso ko banda mama kimpa vita mfumu kimbangu to kitile to ko koma shida saba diobi mama Teresa ndando ba to frole liwa ba nemo na sema to frole liwa to zaka ba kutilo ba to frole bana Congo central ba pesi ba trop na mabele ko bazo ko continuer donc to boy mbela na bango te mais ba yo kape mawa ke biso to kufi mingi pona mabele o bango saka dango to kufi mingi ko banda ba koko na biso potos ke atana indépendance ba foto na bango ba koko na bango to bona bango te na to ibuna même na yuto mona bango te to bona bango na table ronde ba fadi ba kuja ba sangwa bindele mais bazo buja to bona ba foto na bango te donc wana ila likamtotiki yango na autorité morale mutu na biso ndemo atimi na kati ya koyoka biso toza mpe na muta Joseph Nsiko azali awa directeur ya cabinet ya muta ndemo na sema azali awa ye nde azali bien placé mpona mutuna wana soki akopesa briefing mpa longi na ye te ye nde aza bien placé nga na mal placé mpona bakeno etoko bunyama yele kotelema te kotelema te na mal placé wayaka malongi na hiérarchie ya likolo mais na niveau nanga na lakisika akeno biso tokoki kotelema lelo ebongo na kasai kuna bakutelema ebongo na kisangana kudete soki ezalaka protest mpo nanda yoka tata nzizi moko akufi kuna mpo na mboka bandudu kutu koloba te nanda yoka tata nsaba moko babomi ye mpo na mboka bato tu bafandafanda bazala bango bien na baregion na bango biso nde tosouffrir bakongo tofuta mbongo masumu bapie barecette bapie na bato mais finalement tozobunga te tokosila donc mbena tokoki kotelema ndenge tomesana kotelema koyemba liboso te bandeko biso batelema na bango te na baregion na bango batelema na bango te yango na pesa exemple so yoka na kisangana kuna yindi so
yete e buyinda mu colonine ville moto o Félix a ordonné a bana beki na bango ko kutu tele kasai bana beki na bango gote po ya mira vera so ite bila ko reke na lobi yepe fo me la vera so fo me la ngo so me la gote lokote matondo donc muta bango ba ko apprécier tout à bout de mayala au moment to la ko kutumi bale po Félix a lobi surtout comme le 31 décembre, on a peut-être tout bon magasin tout ça mais avant le 31 décembre, je suis déjà réponse que avant les 19 avant ce qui décembre avril 2019 avant année 2019 élection zatée. Ça je vraie réponse donc tant qu'il y a un lobby 2 jours après il peut faire une réponse. On a que non, muta fada na yo petit avant 2019 il n'y a pas d'élection. C'est quand on Félix à agir, à faire son mot d'ordre. À Bali Kobaba Canado, on déclarait guerre contre le peuple. Peuple Wap. Peuple Wap a voté qu'il y a un sous-plutôt rassemblement pour que nous représentions mission d'occupation. Peuple Wap Félix. Mais Moko. Quand on a déclaré guerre contre le peuple, non, quand on a déclaré guerre contre le peuple, on a déclaré guerre contre le peuple. Beaucoup de gens n'ont pas le peuple. Beaucoup de gens n'ont pas le peuple. Oui, la légitimité est dans le rassemblement de votre dictature, les colères dictature. Alors, vous avez ma démocrate. Qui vous a voté pour nous représenter au pays de l'Okipa? Qui vous a voté? Le référendum, ni pour le rassemblement et représentation n'est pas Okipa. Le référendum, ni. Mais Félix Attal Saki biso na 2016 ok o akomeka kotelema na contest na akomeka kotelema kokutana na bango na nzela na ye pona nini allez, l'homme a commis pacifique. On veut toujours comprendre de féliciter. Alors, c'est désordre dans l'île de Moutou. Désordre, moi, nous. Désordre. Vraiment désordre eza vraiment na makambo ya mboka na biso Congo tomoni na kati na Kasai kuna na ebite soki eza ba chef coutumier baza ko ba telemisi mama abima na mwana na ye likambo ya bongo na ba massacre ya Kasai ba Kasai ba sali exode kuna na Angola tozomona ta Félix te au juste mbute za nini mélanger province et notre tribu, mais ce qui caractérise nos frères et Balouba et Bakasaï, c'est l'argent. Devant l'argent, Bandeko Oyo, il n'y a pas de papier. Félix, lui, c'est l'argent. Quand on a même des vivants à papa, tu sais que Mbambongo, Bazuna, vous avez Wanganaka. Il fallait tout Kangaba, moi, Fraka, le Souka, via papa, tu sais qu'il ne faut pas Kangabinoko. Là, par exemple, il a pêché un Ndakuana, la famille Ndakuana. Et dans la vie, moi, si, il y a maman Marthe, il n'y a pas de sécurité. Mais, le bango, Tozaki, n'a pas de poignée, ma bébé, ma yokayo, n'est pas pour Wangana. Mais les autres sont la vérité, ils m'a pas tout pour il est pas de bango, pas sur le bango. Ce que tu as n'a pas bien moutan si tu as les kawa. T'as un niveau cop, niveau wana, moi qui les a nous bien, que tu as un qui peine Yamoutou. Mais on commence à déjà peuple. Hein? Alors, il y a des gens comme moi, mais maman est au taille, maman, bongo, maman, oh, telle que maman, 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 tsapu, maman, la mona qui bilili à moi, la moitié des tamboulis, mon kiliawa. À ta réaction, on m'a besoin qui m'a sauvé binoko. Bosili na mayeli. Donc, ma français, tika les gars, ma cravate, ma moniere, nana kondi ma moniere, auto lata qui on a ma sac, na ma boko, ma cravate, koko, ma zoba boui. Que ma zone tamu sa batimi, na chef coutumier, kouta koti, kota pépé, a zone tale, ne ma tamu sa maman, kouta, na chef coutumier, soi-disant. Quand on va qui n'a pas tout ma chef coutumier, ma pola, et ma tante, ko tika, ko ti fana bango. Il y a maman, il y a un toko kende, baliga, toko kota fédéralisme. Wala toko boma na pensa bien. Parce que qui vous mo fait là. Des autres ont fait là. C'est toko kende fédéralisme baliga ti. Donc on est bitu maliboso. Comme ça, beaucoup baliga qui me continue. Na kasa iba ngono skuna. Beaucoup ne wala qui me continue kuna. Et pas la bango kuna mayele za nakate. Ceux qui va commis na Congo, allez, na ba région ba tu sois commis ba savant, ingénieur, médecin, c'est là. Tana, chef coutumier, Tana dit que chef coutumier, il est là. Ma casque à table, promenade, exode, quand on a mis fou dans la barre, ceux qui va
sifi omona ka Moïse Katumbi ye sima bakomona oyo ye sima okomona oyo ye sima na bandako nzambe kaka bandako nzambe la pasi yaya biso tobundi tumba liboso ya mibale tokobomana fédéralisme yaya wala tokobomana jamais tokokonir ti oyo biso jamais wana kongo esalama barecette pesaka guerre sala boy okoto kosaba moto awutile kwe aye boy ayibi ake kwe akomisi mokonzi na kwe wana kuna ayibi ake kwe kuna akomisi mokonzi mais non vraiment parce que au lieu de commencer à tu verras des lois c'est à toi de rentrer d'où tu viens ou de te soumettre matondo mingi mbuta vraiment na conclure pour na kusukisa juste masolo na biso mokona lelo ezalaki vraiment basé na secrétaire particulier, c'est-à-dire droit de réponse mbuta Gilles Nkisala aza kosala droit de réponse et pas ya secrétaire général ya IDPS pona kosukisa okotalisa ye d'abord nini pe liloba nini okobakisa ya suka oyo nga na tuni te mituna nini oyo oza na ngo ya koloba réponse nini oza na ngo ya korépondre bandeko tu oyo baolanda kisengi ya Félix na ngulupa wana baluba etikali parce que baluba ya solosolo baza so na IDPS te bakomi ocomprendre que Congo eza ya biso nyonso et que la légitimité doit être fondée sur la nation et non sur la tradition ebele lobi bakasaki légitimité ezalaki nzoto ya kondo ya papa Tshisekedi ntango papa Tshisekedi akufi yango moni komba na bango ebebi sikoyo bayebi te bakosala nini parce que bayaki mpona Congo te bayaki mpona nzoto ya moto yango tozo déconseille na baoto batikali quel que soit ekolo la légitimité fondée sur la tradition ezalaka mabe pourquoi parce que si le corps disparaît d'office l'état a disparaître c'est parce que yo oza attaché na l'état te oza attaché na nzoto ya moto nzoto wana ezali te yango tomi bandeko ebele bapese maboko parce que erreur ezalaki nini au lieu bacroire na nation bacroire na nzoto ya moto mais babiti kino biso tokopérir bainstitution kotikala yango babi les hommes passent les institutions restent yo nani Kinsala mais Kinsala kopérir lobi bongo l'état congolais akotikala ti bana bakotika na l'état wana madame yo osunga de l'état wana zala attaché na l'état mais kozala attaché na Kinsala te voilà ba exemple biso tokopesa yango wana ya suka na kosanga na ndeko soki lwaka dingi bakongo soki wape a respecter longi d'abord même na niveau de titre longi aleki lwaka banga faye bango longi ingénieur chimiste azali kata azosala fierté même na kati ya Congo parce que boti bana baza ba ingénieur ba médecin na kati ya mboka na futa ba ipo na mboka wana donc Félix Faye bango na bato na ye po Félix jamais tout le monde collègue Félix batanga les classes na Congo tout le monde a été na peut-être bino attendre na poto na tout le monde collègue Félix était tout ça na Félix na classe na tout le monde a été Félix na da kosoko tali déjà là donc pas jamais comme Félix tika futa ta ipo na mboka wana Félix a salate na mboka wana na Félix azana collègue ya musala collègue de travail azana yete donc il faut respecter Nemo Natsemi pour Nemo Natsemi à franchir la étape de l'administration chef na Mama Yemo chef à laboratoire na Mama Yemo en tant que chimiste chef à laboratoire na office de route wana ba gudo to sala banzira oyo kongola tambola ye azaka mokonzi kuna Nemo Natsemi azali leader medium pour azaka à partir à départ de mayele ya classe il peut sauter sur un événement futur. Et tout le monde a démonstration, on a conférence dans le Parlement. Après dire que Kassai va teki yango, le mal a seki, le Tosuki Wapi. Nous sommes en Angola qui est là. Tosuki Wapi. Mais en 2005, nous avons fait le Parlement. Nous avons associé l'intelligence scientifique et l'intelligence spirituelle. Et donc, qui n'a qu'un seul dans le Congo. Il n'y a pas un leader politique pareil dans le Congo avec l'intelligence scientifique et l'intelligence divine. Dans le Congo, Maba. Dans la raté. Nemo Natsemi parle tantôt en tant que roi, tantôt en tant qu'intellectuel. Il suffit qu'on parle. Mais Félix a son mongo, il y a parlement, il est là, il y a. Il nous doit dire ce banoyo. Félix a son mongo parlement, assis chaque année. Mais son mongo, il est là. Nemo Natsemi, azwaka son mongo te. Azwaka son mongo parlement, Nemo Natsemi. Bakata. Alors, on t'a dit qu'il faut respecter. Alors qu'on perdrait. Très performant et très stable na makamuna ye soki albi soki mpe mbe akomisa bilonga na bibe ya tokoti na kati ya parlement mais soki ne mwana Natsemi atelemi aloba mais soki c'est un professeur qui parle tala baboko tala badéveloppe ne mwana Natsemi na parlement
nemo na site avant tele batala maboko la biso ba archive nemo na semi na parlement tala ba développement nemo na semi ndenge zo proposer intelligence ba hypothèse pour l'état lobby okomona yango te na parlement yango mona azalaki témoin gênant po soni mosusu bayebana ti parlement elingi okufa alakisa ata mosapi te soki Félix akima parlement ezaka akolaki opposé qu'est-ce que Félix peut dire dans parlement yayebi Congo po parlement ezosala quand même ozana expérience ya terrain oyebi mboka discuter peuple ya kisasa te parce que discuter ya bapoliticien na biso o peuple ya lemba te peuple ya kwe na kisangani kuna na boyima ka mutuka ekotaka te sike ezali te makisi ezali te eza te baparlement koya biso kaka ya boye nakesaka mpona lemba bana tia no Kongo yango te Congo eprofond ezali mpesi badeso eutaka esika barecette ya leta eutaka c'est ça le Congo pas Kinshasa donc Félix nous donne respect biso longi amutu moko alikolo tro ana CV na mboka wana longi na CV longi aboti bana batangi bakasa kwa bagote ke pauvre article biso baburike babiso bayiba makema na Afrique du Sud kuna kala kunya on kusa ebo ko Mobutu malgré mabe na ime article biso mwana apesa biso fierté nzanga Mobutu nzanga c'était un type performant tanga so baza poser soyo kan nzanga fika mutu soyo kan nzanga kata mutu lingana kuna azobanga batata na yeni oso nzanga ono monaka c'est la fois le plus poli Mobutu atikela biso très poli envers batata na ye oya kutama poli moko boye ko finga ka bandeko na ye bana poto ba resista ko basali ye et je l'ai comme ko chrétien ni mwanse to une message comme la baluba bayo comme message mo tinga na ndako na bino soki ngo sa politique na ndenge na ye ezata ya ko chrétiaka poso to chrétien to ça ba document ebele biso ebele donc on a dit non nemo na semi il faut respecter il faut nemo na semi abota bana ba ingénieur na mboka wana ba médecin na kata kingu wana c'est que bango ni faut pas premier ministre mais bati pas politique ba lia ba salaka ce sont des cadres intellectuels au comparé na félicité on peut se faire tigre biso mwana mwa ko so fierté na biso te azate félicité c'est un conteneur ya déchet ba tigre biso na mboka nabo volere makemba soki misato baza na Afrique du Sud bamoya ndika RDB okomparaka te awa mboka ya imperium mukutu bolie bongo tokamata gestion ya transition topesa mbongo ya leta mbongo ya leta euta yango euta Congo centre resetiti mais tokobi okoma mbala boni kabila boni bituma 300 ans na mbongo fida allez tolia te tokonya siko mbongo nini effort de guerre ezokonya te lelo ale bayaso bazomuyibi liso batia mbongo transition ya wapi totelemi donc ya yango ngana bisayo pour que bazokanga biso mingi bakangi Jekoko c'est qui dans l'histoire de ces pays c'est qui Jekoko Jekoko to yible na nzemba bangulu na pas jibe ala poignée na kidaki so va voter parlement te posa poids Jekoko c'est quoi cette histoire de Jekoko bazo le kisa obi bata bunja Kongo boni bana boloko boni oyo baza bimili bada ya mboka batiki biloko to atimi il est pas ça ibongo babusu baza bakala bautoka kala te il est pas ça woni bamote oya ko bakeno baza ko trahir biso to luka Jekoko ba lever c'est quoi situation Jekoko c'est quoi maintenant mingi ya peut-être so mutune zali to ça mais peut-être ko zonga na ba biko so ko ya parce que maso c'est belé mais to leka ko ils ont pour de loka banga ke sala politique mais ke ba biloko ko pensa ka ça ok non ba rébellion de maboy bande ko ba tele maboy complicité na kabilo o ka bango ba ko sala ils ont complicité te bande ko to so bunde ba kivu kuna pona bango complicité mais finalement rébellion ko bango zo kana kabila ko sala nanda ko nzambe to ko sala ndengini o bango ba non violent ya ndenge nino ya lokuta lobi toza pacifique na poko na tongo no soki asali boete to ko bimana bala bala esiki magana bala bala bazo seka to magana bala bazo finga to bazo seka bazo silika ko bi za violence peki parce qu'il faut respecter loi c'est Kabila continue mais bango fa ba respecter loi c'est le chef de l'état bon ba bimaba ki ko sala mbulu wa bango za ba pacifique on voit que maloba misatu par jour alors mutandeko na zoka ceux qui appellent modo de la Congo da kino ba hotel fait hotel ça qui était hotel ça qui était à cause azo ça ba je ka ba je na kuta ayedi ke na kokota mai tata ni moko to fa kufa akoti mai des fois il moko pauvre ou to kota mai des fois pour se mettre dans prison na bisa mettre dans prison
yeba kanda kana soki bisiri kitanga zo koma boye yo mati akoma kuna bati bataka ngo yenda resa silvete popo kasa kitaka biso yeba kuti yeye kuna yenda police utangataji ya biso resa silvete bakala ya yenda ndako mais Afrique du Sud kanda kava ici peuple to kiso pouvoir akoma bataka même da tenda resa silvete to monya nguti alors na avec limuninga donc on sait avant la déclaration de presse bon ça la politique mais on va finir quand même on a mis et ça qui biloko il y a 2015 parce que biloko les lotis pour ça on continue boye et que ken na biso ndenge kinenge na katanga bandaki boye ya biloko moko boye abakela tsambwa et là-bas ba komi nguti carbone donc mettre ma solo pour parce que ba yinda ba biloko be kana kongote il faut te ya kamiso oui vraiment Mbuta oui toko solo la toko solo la Mbuta toko solo la toko solo la vraiment mbala ya sima matondo mingi masolo ezali ebele ya kosolola tozali wana vraiment pona kotalisa bandeko oyo bayebi mingi te ba o bakendaka na loyenge ya ba politicien maloba ya sukali maloba ya kosaka batu vraiment tokobanda kotalisa bango masolo vraiment ya Congo po tozali na Mbuta na biso Jules Kisala o vraiment zali mayele vraiment nde tozosolola no vraiment naza kotala ebaki no Mbuta na biso Jules Kisala oyebi mingi vraiment il faut otalisaka bana ya Congo tangu nyonso matondo mingi Mbuta na ndenge osili koyamba ngai mokona lelo vraiment tomonani mbala ya sima au revoir bandeko balandi ya www.masolosika.com vraiment bino nyonso bolandi ndeko na biso Jules Kisala mituna ezalaki ya ngai biano ezalaki ya ye ayaki korépondre secrétaire particulier ya IDPS o babengi wakabwanga ye nde mutu bayaki makotalisa ete bayebisi ye bolandi bino nyonso atika asala politique na yeme atika kombo ya ne mwana nsemi atika komona ete batu nyonso to bakobima na Congo o bakosala makambo na Congo o bakoluka batelemisa pepe na Congo baza batu ya lokuta kaka bango IDPS nde mutu ezali na solution na Congo non Congo za biso nyonso solution ezala mwana ya Congo nyonso ezala ngana ko kopesa solution ya Congo ezala yo ko kopesa solution ya Congo congolais nyonso za na droit ya kopesa solution ya Congo eza ya batu moko te boy ya tribu moko te boy yango vraiment ndeko na biso Jules Kisala aki kotalisa bino vraiment bo continuer ko landa ngai parti la belle na kozala wana pe nazali wana pona bino ba obolinga ngai vraiment na lingi bino mingi ba oboboya kanga ezali droit ya mutu nyonso tu mutu moko te balinga ka na mokili to pe baboya ka na mokili vraiment botika malamu tokomi mbala ya sima au revoir.